ba biloko wana wana eza ekobo kati na mariage eza biloko akotolere yango te ozala mosalaya nzambe ozala die ozala paster ozala nani soki ozosala makambo wana oosala ekobo nakoencourage na bana basi nyonso oyo bazosala bango makambo bafunda mibalia bango na justice ezalaka te papa poukui ntano ozana mwasino nandako ilf korespete mwasi na yo yo ntango osali bongo sokisko mwasiasalailinsepela aai e bato nyonso oyo bazosala makambo wana papa baza na kati ya lisumu ezala mosala nzambe éveque prohète oyo azosala makambo wana ba serepentu bazongela nzambe dieu nest pas dans cet mariage eza na bamariage ozobala pace omoni mwana mwasana aza na famil pauvre aza na eloko te mbe oke koluka mwasoy aza na mbongo ozomonake ebala ya interet abali mpo na interet mbe lokola yo bali mpo natbe nzambe aza te bible elobi desert aqui un homme gagne tous ces bie de semone ala fin o perde âme na yo omoni <coughs> euh, na domaine ya mariage mariage dabord lorsque motu aza kokɔta na yango ngai nayebisaka bana na nzambe nalobi ntango okoti na domaine ya mariage esengeli kotuna volonté ya nzambe soki olingi ata nazolobana ata bandeko oyo bazolanda biso papa jrm oyo nanu abali te to oyo aza na fiancé selemoma otuna nzambe estceqe mobali wana aza mobali avi na nga etceqe fiance wana aza fiance avi na nga wana soki nzambe akonfime yo nde okoki kobala mpo kotambwana nzambe bamabala ebelo ozomona awa eza bamabala ba oyo ebalanaki bato batunaki batu volonté y nzambe te soki otuni volonté ya nzambe jenecrwipake yo na motu wana bokokabwonaonga na sepeli apui <truits> nanga <truits> eza pluske na makambo a baba bahotele ndenge babuki bisika wana

bato bazo repondre te bazo prefere bakenda babare naleki lobi nalemba na, na, lo na, na motuka wana nakozoleka namoni bisika babukaki mbe bato bafandi bazakaka wana eh. papa nazwe biso eza ba esprit eza moko ya bapriere nzambe apambola letat kongolais eza moko ya bapriere ngai na bande ya kosala ngai na bandaa kosala surtot biso bato tozala baéglise na bakartie balime te balemba bakartier lokola bamatongi boye papa na nga eza bisika oyo baesprit omoni babar wana ozomona wana eza na babar bato batongi basali bakontrat na baesprit ba esprit komace possible oomona bobar bato batondi fulbabalozoleka na mutu kozobeta pipi bato bazolobiloko te soki otelemi ba 22h mosala nzambe etoli nakoki kopesana papa saisai nalingaki mingi sen frère amwa nalingaki tro eloko nakoyebiso eza papa saisai eloko wana eza mabe papa na ngai mwasi na yo kanisa jm oyo olobelaki na commune eza na makambo ebimaka na commune eza na makambo bato balobaka shérie na ngati juskalamo balobaka bamakambo na commune mm, ba. yango nazoloba na yo papa saisai bamaloba oyo olobaki na commune wana je resterei fidele avec to ezalaba tue moshuchu tue motututu balobaka maloba oyo olobelaki mwasi na yo na commune papa saisai koluka to blesse motema mo ya moninga ezongela ye soki okodivorce na oyo uti kozwa tika nzela wana zongela nzela ya mwasi na yo aza mwasi na yo ye motu apesi yo bana aza, bazana bana kitoko bogarde foye fye eza sacr oyebi biso bapue osakanaka na fye oh fye mm. eza sacr oyebi lelo soki obetisimwana mwasi libaku lobi kuna oyo osali moninga yango mpe bakosala yo parcee vi ezo kontinue eloko na kocontribue papa saisai tika makambo wana mwasi uno aza mwasi oyo olingaki ezala na pasi ena bisengo bolingo tolinganaka na pasi mpe na bisengo Eh, non seulement Tosa n'a tant ouais Souka, parce que Bible Ouba qui à la fin te commande à bafou prophète Bakobima et bah toi bah prophète à Bakobima, ma camberbéli à l'écoute, ils ont ma cambattant de la fin. Voilà, bébé, ma temps Mais au moment où Tosa, différence entre bah Papa Wana, n'a tant ou bisot Tosa. Oyébina tant ouakala, bah Papa Wana ils ont pris le temps avec nous. Nous -nous, -nous faire une hum. à colukanzambi. na carte sincérité, à lukinzamépe à zo ban kanzambi. Mais génération à bisot oh bah Soko qu'on a nas na bazamba partout. Vous allez trouver vous allez trouver les gens sur la batubazawana, ils cherchent la face de Dieu. Bazo trouver nzambe, bazo lukanzambe bazana po sansamba sala. Mbekaka bango, okomona bango na pokwa, bazana baba, bazana ba otel, bazana baba bakuzu, bazana basi andumba, kaka basia ngusu bazoya na bakai pa na bango. Bango na bazoko misango basi na bango. Et kaka bango pe bazana po sa bamona mikake authentique. A vous les enfants de Dieu,

ezal mingi difficulité ya loye parceke tozofutela epuis difficulité ya kofutela bana minervale mpo tosi tobandaki topesaki avance ma etikali ndambo nazobanga kebana oyo bákata classe bakomana yngo na nsuka te sepusela dieumami ocer na lance message oyo na bato nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo nazo na rampoengaba ndambo victwire ndambo limete epuis ndambo leta yapesi ngai mpona bandekolangai nyonso bakongolais boyobi baréalité nini toopase na yango na mboka soki nga simple individu nandimi kozwa bana oyo nabokola na nsid na Ce qui l'État s'est décidé, tout le monde en soube à faire n'en zélate. C'est difficile. Il y a aussi moko. C'est pour cela nous ont lancé appel la bananier sur l'Zambe pour la classe y bana Oyo, pour la loi y bango, collate pe pekoli y bango. Nous aussi y a la batoonio sur le pe qui motema sensible. Peu bazar la montée ma consunga, bas consunga bisope, bas salissabiso. Tous commune y a quartier, kauka, référence y a monéne. Tous université. Kim Bangiste a venu comme Iza Marin numéro 16. Le numéro telephone Abiso pour la bateau balingi va contacter Biso pour Nabatay Moussus, Iza plus 243 89, 72 32 229. Zamba Pamola Batou Nyo Soyo, Bakou assiste Biso. Merci beaucoup. Et de santé nationale, puissante chez Dr. Voilà, merci et bienvenue chez nous, mesdames et messieurs, chers amis téléspectateurs. Bonjour et bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez. Jérémy Luemba, les renards du désert, est en face de vous. On va essayer de parler sur l'actualité, mais également euh, sur les choses de l'esprit avec un homme de Dieu que vous connaissez très bien, le prophète Jérémy Monomo, qui, qui est présent avec nous. L'homme de Dieu, bonjour. Ah, bonjour, Papa Jérémy Luemba.

Seigneur tout puissant Zambe Natata langa na bala na pamboli et monsieur Oyo batunyo so bakolanda biso tika lo la ezale la bango favorable bisika bozali bokolande mission Oyo Boko bokon Zambe ezala yo Oya zala kaka kolande mission Oyo Oza connecter, connecté puissance sur si Saint-Esprit écoute kota paix ko biko na yo na kombo na yesu. amen Amen voilà prophète Jérémie ozali adepte

bazoluka nzambe na kati ya sinserité mm. aluki nzambe mpe azobanga nzambe mai génératio na biso oyo bato bazoluka nzambe Soko kena baita nas na bazamba partout. Vous allez trouver vous allez trouver les gens sont là ba bazawana, ils cherchent la face de Dieu. Bazo trouver nzambe, bazo luka nzambe n'a posa sansamba sala. Me kaka bango, okomona bango na pokwa, bazana baba, bazana ba hotel, bazana baba bakuzu, bazana basi andumba, kaka basi omusu bazo na bakai pa na bango. Bango na bazoko misango basi na bango. Et kaka bango pe bazana po sa migake mica authentique. Papa nzambe asala ka, là où il est la sainteté. Nzambe asala ka epr afandi na kimia ma lorske bazo etuse sat esprit yango ozomona ezopuse bagene ya biso ozopuse baserviter yalelo basala bamakiona basala bamabirakle ya lokuta akosa namonaki akosa basala b pourkui parcee bato bazodemere na kati yakobanga nzambe te oyebi kobanga nzambe eza ebandeli ya mayele loske mutu azobanga nzambe nzambe akoagir lorske nzambe azosalela mutu mutu akozala na kati ya vi ya santeté oyebi christianisme papa jéremi eza na manière nango kristianisme eza <coughs> na manyere n yango efonctionaka uh. yer nazalaki na mosala nzambe moko azopoze nga kese alobi prohète outi voyage eh, sikoyo parapore ya makambo oyo ezotalama na basala nzambe papa oyebi nzambe oyo biso tomemi aza nzambe oyo te biso akoki kokuta biso na mabe to bakokuta biso na mabe bamakambo ebele ezosalema epa ba jeune serviter ozomona motu aluki nzambe pe satan e na priere mei kaka ye wana ake na kati ya mabe yebisanga nzambe akosala bongo dieu ne tavai pas lawila de desorde mm. ieu sti ie si bapapa ya wana baluka nzambe lokola bamuza edina bala baza bato oyo bamarke baistware bato lokola basimokimbango eza bato oyo bamarke baistware na mboka oyo parceqe conduite na bango ezalaki sembo devan nzambe dieu asalaka bisika oyo sttza lorske nyapa la sntet nde ekopuse yo okotana kati ya bamaki ona okotana bakisi bamirake alokuta cepe Voilà, ça c'est très bien éclairci, l'homme de Dieu. Mais si je comprends bien, un bon serviteur de Dieu doit être exemplaire, modèle et pas fidèle. Le pasteur va commettre et percuter, et y a même un sur petit peuple. Même pas païens, a un copier, il y a un pasteur, il y a pasteur. Tout le monde a divorcé dans une église. Plusieurs grands pasteurs ont divorcé. mariage ça, la Bamarié j'en cache était Est-ce qu'il y en a encore le monde dans la vidéo, tout le monde L'un des grands comédiens en Bokanabiso, Fiston Sai Sai, est Marié, père de plusieurs enfants. Azana na moi bani maman Vero. Azana na bané au à publicité, qui sont vraiment connus à Kinshasa, même à l'étranger. Mais ça Saï a moi cinéma bané bani En cachette à celle deuxième libal quand ninge est pasteur ba salaqa quand ninge ba prophète on comment au quand ninge ba apôtre on comment au sala déjà par rapport à islam oto bala asu moi si à bombi avec ça sous deuxième mariage en cachette yo tant que prophète en tant que serviteur on analysait en comment euh, papa jérémy au moins dans le domaine il y a un mariage le mariage d'abord lorsque moutaza au kota na yango ngai nayebisaka bana na nzambe nalobi ntango okoti na domain e so ba no mm. ya mariage esengeli kotuna volonté ya nzambe soki olingi at nazolobaata bandeko oyo bazolanda biso papaoyo nan abali te to oyo aza na fianc seleoa otuna nzambe moliaav nanga wana, wana, wana. wana, wana. wana soki nzambe akonfime yo nde okoki kobala po kotambwana nzambe bamabala ebelo ozomona awa eza bamabala oyo ebalanaki bato batunaki volont ya zambete

et à papa, pourquoi? tangozana ozana moi si Il faut qu'on respecte moi si yo. Yo tang ozali bongo. Ceux qui sont moi ça cela que nous Jamais. Et batunyons so baso sala makambo na papa. Baso na katali summo. Eza la mousala nzambi avec prophète. Oi azo sala la na se repentir yo. Baso nzambi. Dieu n'est pas dans cette mariage. Eza na la mariage Joseph bas la patronne moi na moi ça nzal la famille pauvre. Azal nelo côté. Mais aucun qu'on moi sozal la bongo.

mwasi na yo oyo olingaki bofanda naye juska seke liwe ekokabola bino mm. etango ozomona motu azosala makambo wana papa na ngai aza kolinga eterei nzambe bayedaka e te mm. ozoluka mwasi parcee aza na fami ya mbongo no bieee nzambe aza na kapacite ya kopambola bato bibele obisela bénédictio de liternet rii dieu beni oyebi te petetre eza ekolo nzambe alekisi o après lobi kuna mwasi wana akoki ozwa vito omona bato naza na batemoignage ebele frère na ngai moko abala mwasi mwasi aza ja na eloko te papa Lungwe, warname, na église f yanga alongw église alongo atiki mwasi wana parceqe masi wana aza na famile pauvre azwaka iso na kingasani atiki mwasi ake kolinga mwasi mokoboye autae poto après quelque temps mwasi wana autae poto akufi enzambe aye kosala na de républi na 3me républiu a emwana mwasi wana ndeko naye moko akomi pembeni ya guvernemen taekoleka en place mm -hmm. et nzambi a sali moi la moi sur un le col tanga kazu musala lelo nzambi biso moi la moi sana tel misi betage na kishasa. et mutu oya boya a komi koluka ayako zongo et se frère na naigrise parce que on zana conduite mabe tu vois tadi mutu oya zoboya lelo tomona ba tebele ba boya kisha bangunza mbapambo la bangou via mutese pa nzambi lobby kuna oyebitee kokomalobi O nzamba bombele biso yebite. moi soi nzobo négligé parce que azala mungote famille pauvre ma soeur mon frère aujourd'hui ndanga. eza makambo akozongela nzambe mwasi na yo batela ye lobi na bino ezepa nzambe nzambe oyo apermetre bobanda na 1 ye mpe akokomisa bino na d tote posible aseluki qwa alor message na fiston aisai oyo atombe na piege wana mpo abali mwasi e cashette bato bakolobela yango mwa mingi yo ake servitereobsafiston aiai merci mpo na ynga atake mosala nzambe etoli nakoki kopesana papa saisai nalingaki mingi se u frère yamwanalingaki trop eloko nakoyebiso eza papa saisai eloko wana eza mabe papa na ngai mwasi na yo kanisa jm oyo olobelaki ye na commine eza na makambo ebimaka maka na kommine eza na makambo bato balobaka sheri na ngati uskla mo balobaka bamakambo na kommune yango nazoloba na yo papa saai bamaloba oy olobaki na ommune wana je restere fidèle avec to eza na batue monhuchu tue motututu balobaka maloba oyo olobelaki mwasi na yo na kommune papa saisai koluka to blesse motema mo ya moninga ezongelaye soki okodivorce na oyo uti kozwa tika nzela wana zongela nzela ya mwasi na yo aza mwasi na yo ye motu apesi yo bana aza, bazana bana kitoko bogarde foyer foyer eza sacre oyebi biso bafuke tosakanaka mm. mm. bi na foyer foye eza sacre oyebi lelo soki obetisi mwana mwasi libaku lobi kuna ooyo oh osali moninga yango mpe bakosala yo parceqe vie ezo kontinue eloko na kocontribuer papa saisai Voilà, merci, merci en tout cas à tous et à toutes euh, depuis Mouchinglaba. Bon rétablissement à Mimi Ndoume. Mimi Abandoume, nous sommes de cœur avec toi. Je pense à Nadine et à Bruxelles. C'est ma maïa femme légitime, agence si force à Italie. Maman Sarah aux États-Unis, Maman Clotilde de Bonne, le plafond des Rennes, Honorable Claudine Louyeye, qui nous capte religieusement depuis Kinshasa. Maman Claudine Louyeye, dans les célèbres dans Washington, Bosse Chichachim, dans la Turquie. Alors, l'homme de Dieu, quelle est votre lecture par rapport à la démolition de Kinshasa Comment est-ce que. Euh, gouvernement provincial, topé gouvernora, dirigé par Gentil Bila et son assistant, son adjoint, euh, Jekoko Moulumba, baso démolir, bas bah, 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 espace à l'État, dépassé bas Moussou, bas venu, ba bloqué, bas bas bah, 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 commence comme si on faire des inondations, des morts, des dégâts matériels et Même aussi, la boîte de nuit, la toucher de la boîte de nuit, va toucher de Et si vous avez des jeunes, vous avez des vous avez des de Dieu tant que parent, en tant que responsable et leader. Merci, Papa. le vous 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 et comme vous moko? c'est un esprit, esprit. <t 'en sens> oh <'étonne> mm. tu m'as oyo n'emboka oh yo ezai ansam bête bah tu bazo préféré séminaire papa osommo nous go sal à séminaire au pc moute invitation bah tu bazo en église t mais mouta on permette à qui nous bar bah tu bato bar osommo on a ceux séminaire na yo lundi mardi mercredi bah tu vas répondre ceux te commu vendredi samedi dimanche batubazo tu bazo répondent etes bazo préféré na bah bar naleki lobi nalemba na, lo na motuka na wana nakozoleka namoni bisika babukaki me bato bafandi bazakaka wana papa nazwe biso eza baesprit eza moko ya bapriere nzambe apambola letat kongolais eza moko ya bapriere ngai na bandkosala ngai na band kosala surto biso bato tozala baeglie na bakartie balimete balemba bakartie lokola bamatongi boye papa na, eh, eh. na ba ba boy. nga eza bisika oyo oh baesprit omoni babar wana ozmona wana eza na babar bato batongi basali batna baespi

ozo mwana ata motu azalaki naespi sok oza na so esprit ya nzambe taatoyaki na mbongo ya salare jevi papa azoyebisanga mobala mwasi e kofundi papa jéremi papa asisi si mbongo yonso ya salare naba akanaki te akomi kaka na ka espaci wana koteya lemba na thetie kokoma kakapapa azokoma so boye esprit etindiavandamelamwa moko mbongo nyonso esili ye ordw papa na ngai bandumba epai

surtout qu'on a indiqué moi dans moi si est comme un combat, son roboti moi dans moi si na Congo, moi dans moi dans moi si asa modèle, asa la maïeli, et ça passe, c'est tout un combat, il faut au moyen de la prière, il faut par conseil, parce que bah na bas aujourd'hui même là j'ai 13 ans 14 ans, au moins un bandit a tiré au moins nos amis ont regretté, n'a pas frérot foutu, n'a pas énergie obimisa et puis et puis si passe na famille. Donc euh, Dieu est bon. À un moment donné, il faut qu'on qu puisse mettre fin à la récréation. Voilà. Donc, euh, selon vous, l'homme de Dieu, euh, et ça, tant, oh, bah, ça, zambé, Jérémy, il y a tant de plus la présence en nous, tant repentance Papa Jérémie a À un moment moment de distraction. moment où Le diable travaille au jour au jour. tozomona bamakambo ezosalema bafenomène ezosalema eza na maladi moko ezoya na mikolo eza koya papa jéremi maladi wana ekobanda kobimisa bato bambumana manzoto bana mike mpe mikolo épidemie moko oya mabe ekoya ekoriske bákreela ango vmm vaccin bato ebele bakokufa eza babiloko oyo diable oyebi diable azofanda azomiltiplier bastrategie nini akoki kosala mpo na ntina

okota na kati ya volonte ya nzambe oluka nzambe alingi nini na kati ya vi na nga eza moma ya distractio te tokomi moma oyo diable azo multiplie bastrategie ebele touta komona bavneme utaekosala bakatastrohe utae kosalema na makambo ebele awa na kati ya mboka ebato ebele baza kokota toujour na kati ya distraction eza moma ya distractio te eza moma esengeli yo okota oluka nzambe bienema eza moma okoki kolala pongi te momai oyo oh, eza eza ya koyoka nzambe volonte ya nzambe nini mpo na 2023 oyo mpo na vi na yo volonte ya nzambe eza nini mpo na 2023 mpo na foye na yo volonte ya nzambe eza nini mpo naya makambo eza na yango eza moma disa, si, ya disasio te nde papa grmauti kotuna biso motuna me eza moma esengeli biso tovanda koyoka nzambe totuna volonte ya nzambe nzambe alingi nini parceke kozonga na yesu masiya ekomi pembeni toyebi te peutetre ndenge tosala émissio na pokwya nzambe akoya Très bien. Voilà, merci à tous et à toutes. Je vous signale que j'ai reçu pour vous l'homme de Dieu le prophète Jérémie, son numéro est affiché au bas de vos écrans. Pour plus de contacts, sur religieux la prière par rapport à la maladie, par rapport à la lien, par rapport à la réclamation, par rapport à la stabilité, autres, stabilité. J'ose croire que le Dieu tout-puissant va encore se manifester. Dans vos, dans vos vies. Alors papa, c'est vrai, tu as déjà chité. Quand tu as pour la première fois, tu as prié à la vie. Tu as doute que tu serviteur de démon. Parce que le lot est charlatan. Ba, komi mingi. Mm -hmm. Même dans le domaine de l'église. Oui. Le pasteur parle comme banganga tout ça, mais après, on sent la prière, elle est efficacité La prière est faite. Quand tu as ne des bandes, tu as fait des

et eh bien, mais, solution, et ça qui quitte, pourquoi? Peut-être, Moussa nzambo ou ben kiwana. qui Yo vie de prière, ko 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 koule so so ka Et, ou ko kou s'attende, na a résultat, résulté, kouzalate. Ou koutani la Moussa nzambo ya la kana, milani masanga. Mais, ou benguye, ya prière, zate. Et, aussi longtemps, soit résultat nan likambou na yo, moi, soit résulté, zate. Yango nan ngina nina ebisa yo, mais, kabenga l'homme de Dieu, le prophète Jérémie. Ce n'est pas envers, ou tombe, la kat mission ou y a simbio, ou kouye, nan kat émission, ou y e a cet dieu kita touche ce le saint esprit ita touche okwea na émission ya profète jérémie petetre olanda nga na bamissio msumbu oza okasi o ya kobenga te e nalingi nasambela mpe na oriente yo nazosolola nayo mpe koyebisa yo likolo ya baréalité spirituele oyebi motu oyo aza na realité spirituele soate motu oyo batekai na butu mutu oyo makambo etambolaka te wenze ya butu batekao kita vandi e tozo partage nayo verse moko Oh, mou, après tokota eh, na kati ya priere nasambela mpo na tina na yo e tozotanga mokanda na biso ya geunèse excusez moi tozotanga na geunèse è 37 tobandi na vese 28 bibelobi nabandi na, na verse 27e vendez vendus les Ismaélites et ne mettons pas la main sur lui, car il est notre frère, notre cher et ses frères écoutera. » Au passagers de Manegra, Mandia, il tira et ils feront remettre Joseph hors de la cité. Et il les vendu pour vingt sicles d'argent aux Israélites, qu'il empêcha en Égypte Ribé vendent à la suite et voici Joseph était plus dans la citerne. Awabibezolo berabiso Joseph batékié. Mama, qui t'a vendu? Ba réalito so bikana vina yo. basi si baté kayo. Papa Jérémie oyebezana batumusu na mokil oyo, aso vive oké vina e ba si baté kayé. Nauti ko ça la délivrance papa moko. Bisika sikka nauti na voyage. Na sima côté ya namoni papa wana ye arecevoi nga alobi profete naza na likamba koyebisa yo apa wana az oyebisa nga alobi profee batekaimbongo yalanuomo bateki arcele amilial bazwi mbongo wana bapesi papa kende oto endeko oyo ake poto e omoma akomi na poto fami bapesaki eonditio ba balobi soko oke poto esengeli obengisa d personne ya fami mpe osomba lupangu ya fami oyo batekaki endeko wana akomi na kati ya mboka ya poto afandi kuna na belgique mikolo eleki ebele ndeko asorgaize abali azwi msala ya s aomi en apa oyo eleki mikolo amoni apel yafamiai babengibalobiaa ooaa a aa alobibaayebialobaza nabaamibali bayebise balobi kanisa maloba toyebisaki yo esengeli kobengisa d personne ya famill mpe yo oa nma eleki mikolo bakomi koderanger papa wana papa wana alali na butu amoni babimeli epai ya papa naye na mama na ye bayebise balobi ja toyebisaki yo nini tmgnae oyo nazo peso eza tmognage yave mama nana teka yo aa teka yo bapasi ozo seretruve lelo basi bateka yo yo oyebaka te eza na bato mosusu aza wana libala azobala ok libala oy afandeli wana basibateka libala naye libala na ye li ezalaka kontrole na afrike eza kontrole ye aza na poto a libala eza kontrole na afrike baaila liaya makasi akomakomitu na makambo oy euti wapi Ok ba si ba te kayon abutu. Spirituellement, vani. Vous savez, des réalités spirituelles existent. Nous sommes les bantou. Koko papa, koko sa te mama. To sa bantou moutaye bis saote. Ba réalité zombi kanavi. Et ça, ma réalité spirituelle. Appele l'homme de Dieu, to sambe dana yo. T'oko ok, oriente yo. Et papa oyo. Oh, Amonia lobino. E le kanangokaka. E le qui trois jours, moi seafani nandako. Aïta la boue, amona, papa bokiro, maman bo mama bimeliye. Ba yebise ba balobi, mobali, moza, pimoba ke moussa. A lobi yebisa, mobali na yo, to yo kanakina ndengenin. A la boue batubali Tango mobali a uti moussa ya baniko racontreye. A ebisa lobi, moi ce sont de votre pensée. Ce sont des choses que tu as beaucoup raisonné. A lobi, bato na moneza, bato, o oh, yo la ksek nga na photo, o oh, nga na so, baza, ba parana lobi, moi après t or papa wana alati kitoko kosima azokende msala motuka ezwi mpane atelemi azwa met atala bue motuka ebimelie motuka wana bayebiso oedea zkende msala alobi yaka tokende kotika bazalaki bamindele mibal masi namobali mo apa azwi baband oedebabandi kokende ko eea atala bue aseretrouver aza na kati ya kinshasa Bisika oyo babenga kamata kibala. na wenzi mata matadi kibala papa se retrouver tango se retrouver na conscience ye au moment quand ça se ye la bonne minute tu mu ke conscience limwe amoni taxi mu se ye et même papa se retrouver aujourd'hui je te dis azana kataba congo tango kende kote na ba congo papa wana za aso betelangali solo c'est-à-dire quoi ba réalité spirituelle papa obasi oh, batekaye mama ba libala na yo ye bakate barealité ozomona bateka mobali mo, na yo bateka bana na yo bateka makambo oyo so, ozobikana kati avi obokwamaka epai ya tata mwasi obokmak epai yao atealibaa ayo leo omonamaamboema oa opano as oai osaaooa na ami makambo nayo esimbaka te bato nyonso kendana bango potoyo baza na mianda mandaesala te r basi bateka kita ndiav tavi a ete vendi kelqe part toseke twati vivre spirituellement basi bateka yo olotaaka bamarie denui bafemme denui basi bateka libala ba na yo bateka musala na yo obundakaozoluka musalamusala eza te mwana mwasi mo kitoko libala eza te ya sur lelo oza kobunda na vi papa bapesa yo soki omeli te okozala kimia te nazosambela mama moko auti poto azoloba alobi papa tango nabanda ekofanda na kati ya lopango na biso ya famil

nazopeso so limero na biso benganga nakosambela mpo na yo to kokɔta bapriere mpo na yo mpe nzambe akosala jésus-christ elemême ye aujourd'hui benganga limero na biso yango tozopesa yo ls243 85 3875359 tolobi ls243 85 3875359 mpo na mbala suka 243 85 38, 75, 3875 359 sok obengi biso okozwa le profète jérémi limeru eza wana nayanginasambela mpo na ntina na yo emissio na biso ekomi na suka zamba pambolo mutu olandaki biso ooza so, abaoblèm tiaka maboko ibamotma ia aaeaobisikoladi biso na kombo nayesu Que est un miracle. La dénaie sur Christo, mon gbaghabariki, na kumbona Yeshou. Amen. À vous les enfants de Dieu, na pessimilombo et na kumbona Yeshou. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nache. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. la responsable à Ophelina. Jésus est mon papa. Na yebosso na bino. mpo na kopresente bino bana oyo bozomona na bilili mpe badifikilité toza na ngo nabandaki mosala oyo safer lontemps ya kobɔkɔla bana selon ansi du léternel mai badifikilité eza mingi diffikulité ya loye parceke tozofutela epuis difficulité ya kofutela bana minervale mpo tosi tobandaki topesaki avance meitikali ndambo nazobanga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na suka te cet pour cela dieu mami acar na lancé message oyo na bato nyonso ya motema malamu básunga bana oyo bozomona na bilili bana oyo bozomona na bilili ndambo nazo na rampo ngaba ndambo victoire

tomona nsu bafazɛre na nzela te ces dificile ya kosala ngonga moko se pusaya nazolanse appele na bana nyonso ya nzambe mpo na klase ya bana oyo mpo na loye na bango kolata mpe kolya na bango naosenga na bato nyonso baza care sensible mpe bazal na motema kosunga basunga biso mpe basalisa biso toza na kommine ya kalamu kartier kauka référance ya monene tokangamina université Kimbangiste a venu comme bon marin le numéro 16 le numéro téléphone Abiso pour la bateau balingi bas contacter Bisso pour la bas détail Monsousou ils a plus 243 89 72 32 229 Zamba avons la bateau nous sur bas quoi merci beaucoup de santé nationale puissante chez docteur